liloba ya Nzambe oya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba. Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba solo. Na kombo ya Nzambi mpungutulendo ya mbanza velela. Na kombo ya maweja nangila, na kombo ya akonga mongali peche maonga mbunga, na kombo ya bakota nyonso oyo bakoko na biso batiaki mbele elaka ya kosikola pe kokangola biso butu pe mo. Solo se solo lelo bomo mesano tolobaki yango polele ete mokolo ya mercredi ezali mokolo ya kotombola lokumu ya Nzakomba elongo na bakoko na biso batambolaki na bosembo nyonso ya kombo na Nzambe oyo ezanga suka. Kembo na ye elobamaki pwasa ete ekozala mpona kotombola nga na yo na bamakoki nyonso oyo abombaki na kati ya bomoto oyo akabelaki biso uta boye na biso likolonse. Lelo ya moto bandamanaka na biso ya mokolo lelo tolobi ete toproclame 98e édition ya kokanisa Mvuluzi Kimbangu azali na biso na bomo ebwaseko par rapport ya deuxième arrivée na ye na kati ya mokili kuna na etando ya Bakongo ekozala mokolo alobi le 12 septembre. Donc le 12 septembre eza mokolo o Kimbangu azongaki pour la deuxième fois ayaki su kopesa biso espoir ya manso o toperdaki na eleko ya Mama Kimpavita le 2 juillet 1706 ans batumbaki ye epa ya basango ya catholique pe ba protestant elingi kolobaki bato bazalaka na epoke wana bazangaki to pe baperdaki espoir. Kasi Kimbangu wana aye susu kobotama to pe korenaître na kati na biso na 1921 le 12 septembre. Yango eza lokwa ayaki kozongisela biso continuité de l'espoir o biso to perdaki seke mokolo alobi le 12 septembre tokolobela 98e édition ya Mvuluzi Kimbangu azali na biso na bomo ebwaseko ye akufaka te. Kasi azali molimo ya nguya oyo akolamusaka makanisi na nga na yo butu pe moi. Kasi mokolo lelo tolingai tolobela makambo etali tableau. Tolingai tolobela 28 mouvement to pe 28 forme. O sanza markaka likolo pe to expliquer forme na forme esala makambo nini mpona mutu na mutu a saisi opportunité ya bolamu ya sanza. Mais loko etombe juste na veille ya feti ya Mvuluzi Kimbangu oyo loposo moyindo ezali kozanga koyeba mpona tobikisama pe tokangolama na nyonso elingo bake mwaye tolobela lisusu 28 mouvement ya forme sanza eza te kasi lelo tolobela l'église kimbangiste. Pourquoi tolobela l'église kimbangiste? Parce que tant nyonso oyo tolobelaka makambo ya Kimbangu tolobela kaka église kimbangiste po batika démagogie. Bakomprendre ke misala oyo bango bazosala ezokozongisa Kimbangu sima. Batika siko liberté na biso o Kimbangu atindi bato ya sika toya koétablir programme ya sika ya réalité ya mobimba ya fonctionnement ya moto mwindu parce que Kimbangu ayaki epai bapapa diangenda kasi bango bandima corruption ya babelge pe batrahi Kimbangu balobi Kimbangu aza envoyé spécial à Jésus. Yango lelo toni to décortiquer moi mukie ke utakala bakoko na biso bayebaka Jésus te. Makambo ya Jésus tolobango chaque fois que eyaka depuis le 3/5/1491 na engumba Congo Kinshasa to pe na royaume Congo. Évangélisation eyaki le 3/5/1491 babandi kolakisa biso ke Nzamba alingaka mokili atindaka mwana ye moko po akufela biso to bikisama me banda mwana na ye wana akufa selon la propagande européenne ti lelo oyo mokili ezobika te pasi na pasi ça veut dire il faut to effacer équivoque wana
ya propagande, ya mensonge. Oyo ba européenne bazo propager devant le monde parce que ceux qui bazo betatolo que car Dieu a aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin quiconque croire à lui ne périsse point qu'il ait la vie éternelle ou bien nzamba tindaki mwana ne akufela biso to bikisama mais mwana ne wana ya nzambe ya ba européenne o babengi Elohim Jova banda kufa ti lelo guerre esila te na Afrique et to constater ce que guerre wana eza na kati Afrique. Ils allaient tripotage colonial, il y avait européenne, bah ya kwa chapso ba désordre pona ba bénéficier na bola mo ya bomoto na ngana o. Ali photo cha bango sko limite to réunir peuple africain nyonso na bolingo ya solo auto débitaka na yango uta forêt ya Mambenga to pe équatorial pona to tonga sko mokili asika na e ozana rébellion te. Mokili asika na e ozana ba malanda ngombe te. Kayo mutu mwindo bandolanda ba mindele po baya ocha na pouvoir na Congo ale ba signesio ba loi moko boye ke so yo komi na pouvoir ezo ko pénaliser voire même makanisi ya bomoto na moye fonctionner ezate o comme fonctionner selon bango. Ne to constater lelo na kati ya communauté internationale tout le monde déjà que système politico o etozota mwana en Afrique ezali géré par les Européens parce que les Européens ne bazo ko tshela biso ba président et bazo ko obliger bango ba loi ya fonctionnement c'est que mokolo moko te ba konjo wana ba ko songer pona intérêt na ngana yo to bandi Mobutu azalaki na pouvoir Kabila le père aye alobi yeso alongoli Mobutu yenda oza libérateur mais to moni Kabila le père aye libération monanité puisque tisiko peuple aza toujours na minyololo. Il y a une église coloniale où il y a qui peut changer façon, il y a se communiquer dans Nzambe et ça fait en sorte que mutu mwinda koma mungunya Nzambe parce que ceux qui baye la question forme moko sur la Nzambe so eza réalité au bando beta libanda ndé batu mundu lelo nyoso bazo beta libanda ba matu Samuel ba Lombong ba frère Patrice batu nyoso to benga bango batu démagogie parce que bazo yemba banzembu ya bibembe banzemu na bango epesaka mawa so yoki nzemu afo Patrice ezobeta oloba kuna matangeza donc eza banzemu ebeta uniquement na babibembe eza banzemu Nzambe te eza banzemu moko ko ezoko cha peuple wana zaka toujours na mawa ok peuple wana za mutu abisengo mais lokwa ba étouffer bisengo na ye yango akoti na kata démagogie akomosa n'importe quoi il faut que to luka to zongisela peuple africain tout entier soit dignité à bomotonaï. Le banzambe bon moi seko ou abako etika la seko. So dobe do l'église qui mangiste par rapport à démentir mensonge nos au bon bazo tambwa na yango ba komi na ba titre kianga na komi Nzambe biso bikianga ni oko bangsa biso te oko c'est pour ko soto proclamer pété que Nzambe parce que ba papa na bino ba dialungana papa o abocho dialungana papa o aboti o kiangani na kombo ya papa dialungana abotamaka na 1916 asetopoklamaki ke ye aza Jésus ya mutu mwindu mais malgré asetopoklamaki ke aza Jésus ya mutu mwindu asali ate eloko moko te akeni na mama yembo mpona kolamisa bibembe mais lelo oyo ye okomi Nzambe ya biso bike tokotika lokuta na bino elekaka boye te biso tobota mpona kodétruire misala na soloka o bino bakimbangiste bozosala so tobe bakimbangiste tolobela ba entête famille wana ya démagogie o evandi na kati ya Bakongo bazali bangala bautaka na Équateur babengi bango bangombe tant baye na Bakongo bakomi olobo baza babisi ngombe ayo bakomi tribu moko ya Bakongo donc il faut to déloger bango na kati ya Bakongo parce que baza ba vena mais tala lelo ba précipiter na histoire kimbango ba falsifier masolo ba fabriquer famille ya monyato pona ba bénéficier na bolamu ya mvuluzi ba komi ko bénéficier na cachet ya mobikisi puisque bango balobi o bango nde baza bana na ye yango lelo biso to bota mpona ko tourna bango ke soki dialunga nazali Jésus Christ parce que na ba miri ya ba église kimbangiste nyonso ya Afrique mobimba to ya mokili mobimba to komona ba mentionner kombo ya Église de Jésus Christ par son envoyé spécial Simon Kimba
Ce que tolito sam ça va kimbangisa to parce que bon Jésus ko bino bozolo bela bana Congo ke atinda kimbango eza papa dia lungano ou bien eza Jésus ba mindele photo dans la précision parce que ba mindele mbayaki na kombo Jésus na bango aucun africain akutana na Jésus wana aucun africain yebi Jésus wana bato andimi makambo Jésus wana par rapport ya fimbu ya colonisation bato ba Congo ba sopani ba onde ba ke signer membre œcuménique. À chaque fois que le 6-8 mois 1968, Papa Diangenda a kendaki na Cartibiri sous la complicité ya ba anglais, ba melisaki 25 litres ya bibembe. Ba pesaki ndambu yango yaki kosopa na mai nkamba pona nini po ba mindele bakanisa ke so ba pesi maji wana bwaki na mai nkamba ba ko exploiter pouvoir o kimbango atikaki na mai nkamba nzoka biso lo bango chaque fois que kimbango atikane pouvoir mo kuna te kimbango pe abandaki kolanda bénéfice ya pouvoir o nzamba sala na kata ba mai nae ba bengi pouvoir ya purification. C'est que tu comprends que ba kimbangiste mituna bango ezana kizunguzungu photo formanté yango parce que quand on se voit ça veut dire que kimbango a envoyé spécial à Jésus. Mais toujours comprendre que Jésus ni no bazo ebisabiso puisque Jésus ngo ba komi belé na Congo mobimba lelo yo batu musupe avec l'église des noirs pe ya l'église ya bokoko ba komo lo ba ke o Jésus za mutu mwindu to yo ka bango baze belé kuna na biso lo bité wana za confusion parce que soki yo mutu mwindu komi ko defa kombo ya Jésus to kombo ya Christ et ça histoire européenne fabriquée par des Romains. Puisque dans la précision, Jésus, il se fait partie de l'Israël. Mais quand on soit à côté de Romain, parce que pourquoi il y a des côtés d'Israël, mais il y a des se retrouver les Israéliens, mais il se retrouver autour de là. Bamboka o ekangami na Israël. Tope bamboka o lelo ezobundisa Israël-Palestine. C'est que l'histoire est allée na fraude. Disco biso to kondi mamaka mwana te biso to reconnaître Messie sauveur du monde et de l'humanité tout entière comme on a voulu zikimbangu diantungunwa. Parce que dans matumba mama kimba vita na le DG 1706 alwage mwana bobo mingana komone kembo dianzenza. Kasi akozonga na mokili na deuxième nom babengi kimbangu diantungunwa kialwenga. Et kimbangu wana tonga yaki bataba kongo batie tripotage na masolo ba fabriquer famille abakendi mabindima ndime pa ba belge bazui ba corruption al ba tripoter histoire yango soko toye kona to sambisa ba kimbangiste de façon to lakisa ba poyele ke boyebi na mino makambo kimbangu te il faut to sa remise et reprise biso na bino parce que bino bozolo bela kimbangu aza motinda me Yesu soko biso to komi na point oyeba Yesu nini watinda kimbangu. Soki papa di alungana oyebisa biso. Po papa di alungana nde mutaza Yesu ya batu mwindu. Bo feta fête na chaque le 24 décembre. Ok biso bi le 24 décembre eza date ya ba africain te parce que eza un événement mon côté ya batu mwindu ele kaka le 24 décembre. Le 24 décembre na calendrier gréco-romain ezali ko lakisa biso fête ya ba PD. Aso soko biso tozo ko fêter yango eza lokwa tozo ko pesa accès na ki PD et régner à la vie à bomoto na biso nyonso et kozana kizunguzungu lelo génération ezo progresser te génération eza aliénée génération eza freinée suite ya ba manifestation maléfique ba rien nango négatif ezo ko affaiblir biso moi to raisonner plus loin ezate. Il y a un chocotobi que tu bois un peu de bouma histoire il y a démagogie parce que ce que tu veux la église qui mangiste le mot qui mangiste ba belge mutu ba bimi ça qui a donc là papa diange na dem da créer l'église qui mangiste parce que avant l'église qui mangiste salama na 1952 na 1951 tozalaki na mouvement révolutionniste peut-être ba tu ba mona biso Kolo tope mystique nde to ba église qui mangiste ça na 52 to ba église qui mangiste ça na 1952 parce que na 1951 tant Kimbangu Mvuluzi a disparaître dans la prison Lubumbashi na Kasapa en tenue militaire ma lwala be fo mwami Kimbangu akoti na kati ma lwala balobi na kesangisa bana bilaka oyo bakoya ko tombola misala nyonso nga na saki pe bakoya ko décoloniser Afrique tout entière.
Amende babomba esangwana pendant 7 ans jusqu'à 1958 inde ba yosa publication ke Kimbangu est mort. Mais à partir de 1951 ba Belge bakoti na falsification ya histoire ya Kimbangu parce que bakita kiti na ba Congo. Pona okekuta na famille wana ya Badiangenda na mama Mwilu pona otuna bango ke Kimbangu azana ni bango babia aza papa na biso bango pe balobeka aza papa na biso na cadre kake azaki camarade ya papa na bango donc aza papa o abota bango te. Donc Kimbangu n'a jamais mis au monde makambo biso lobaka po ngata na loba makambo na banga elo te. Naza prêt à affronter nyonso obino bokwana. Naza prêt à kosala débat contradictoire na bakiangana. Basper ya kimbangiste na omona bango te po bakotsa bango na idéologie ya colonisation. Donc papa diangena mtandimi si bango makambo po ye mtasali bango apesi bango siko programme. Mais yesko programme oya bando tambo nango ba Belge ne mbapesa ke parce que na 1952 papa diangenda était allé na Lulabour na Kananga na mwasi na ye babenge mama Mvete bakendaki koyekola enseignement catholique. Donc bon ti lelo église kimbangiste azali église chrétien marque déposé. Donc biso bengango église chrétien marque déposé. Makamonga lobaka soki yo za kimbangiste pesi okanda na bakimbangiso bokomelanga na musika bokanisa peut-être bobangisanga te puisque biso tobota mpona ko affronter bino. Toboma misala na bino to sa remise et reprise to l'accès au peuple africain, to peuple congolais, l'histoire véritable ya mobiki ici. Po to bike Kimbangu aza prophète te. Aza pe mu Congo te. Abota pe bana misa tout po lelo bino bakimbangiste bo falsifier masolo na ebo bimisa Trinité soi-disant 3 personnes en Dieu. Biso masolo na biso to ndima yango te parce que bino boza 3 te boza 4. Papa kapata kupenda abotisi mama Mwilu bana misatu papa Kisolokele abotam na 1914 papa Dialunga na abotam na 1916 papa Diangenda abotam na 1918 mais mama Mwilu avant kutana na mwasi na mobali na ye papa kapata kupenda abotisi bana misatu ba Diangenda na ba Kisolokele na ba Dialunga na azalaki deja mwasi ya libala na boma abotaki mwana moko ya mwasi. Asko à quoi sert votre trinité? Trinité na mino za mayu ya biso to tala mino na musika tolobi ke toye pona kosambisa bino bakimbangiste. Bo présenter bilan mabonza oyo bobanda ko zwa depuis bo sala église kimbangiste jusqu'à nos jours bobimisi na vie sociale ba congolais. Mais bozo propager sangwa lokuta à travers Congo ya mobiki ici ke ote atikele bino mibe ko bolingo misala mais so bozaki na bolingo solo bolinga bo travailler pour na tout le peuple Congo. Mais bino bozui peuple Congo en otage, beaucoup de ça va bilanga inutile pour na revenir à production et à kapana bino et bino bosa na ba tapage bosali ata école moko ya africain te bobeti tolo boza na écriture mandombe mais écriture na mino tilelo na ba université o boza na yango na Kasavubu tilelo e fonctionnera te université na mino yotangisaka alphabet français. C'est que vous avez esclaves toujours, mais vous avez sa peuple palpitation pour na andimi la binonzoka, vous avez un mensonge. Donc vous avez une écriture véritable du Congo. Oui, depuis Égypte, na évolution, il y a 40 pharaons. Qui m'ont dit l'histoire de pharaons en Égypte. So histoire ni yobete là-bas dans Congo. On obete là-bas dans Congo, ba histoire de Jacob, ba Isaac. Ba histoire wana tout ko boma yango eza na impact te beaucoup misi ba Isaac ba Jacob ba big sibinote passe ya Congo lelo Congo ekomi poubelle na retraité topé a besoin soin ya mboka wana yango siko toye na communauté internationale bantu. Communauté internationale bantu azali plus que ba politiciens ya toute l'Afrique. Azali plus que otobenga Union africaine parce que azali quoi prise en charge ya ko sécuriser Afrique. Azali mutaki di bate aile africain programme réel aile africain topé congolais topé mutumuindu programme réel ya bo moina et c'est que dans organigramme général ya communauté internationale azakaka na 7 membres ya comité directeur on de bazar logola au sommet après tokokita na ma réalité topé ba échelon oyo ekolandama. Mais tout ça on après
Pona kobetela kimbangu tolo puisque tolobi ke makambo kimbangu vouloir ou pas avant qu'on bonga il faut to clarifier. Bana ba clarifier ngo to kosamba na ba kimbangiste devant le monde. Poto boma masolo lokuta o bango bazobeta. Poto bige ba jangenda bazali ba ngala Équateur ba yaka kosala service ya chemin de fer na Matadi pe na boma. Baïka osaba misala etant que esclave baïka otongela ba mindele ba église tuna na etando ya ba Congo. On biso to reconnaître makambo ya kimbangiste te tobi kimbangiste ezali lisanga ya ba traître donc bato ba Congo basangani ba trahir Congo mobimba ba ke kondima na signature. Et pas la mindele le 6 août 1968 que Kimbangu a envoyé Jésus biso lobi bon to na posa to ba Jésus ni no mino bolobela ka biso po Jésus na ya mindele biso to boye to bi ala dessin animé aucun africain mona Jésus o Poutino o mona Jésus te o sa makele la pamba propagande pamba ozo ko exploiter peuple congolais mbongo na même ko leur comprendre que tu es un voleur o za la ligoté Marie Musambo akufa déjà peut-être les Congolais tombent comprendre que baza ba mensongère ba rolande la famille nae pour kelelo ya chaki lombong misala boyo sala et big sa Congo te mais ils ont fait reculer sinon ba Deniles ba frère Patrice ba lorm ba Mosengo ba cardinal Echaou ba titre nyonso ya bato bazo tia makelele na Congo tobi ke basana nguya te parce que so bazaki na nguya balingaki batia na propriété na Congo mais lelo Congo ekomi na poubelle eliko ba ke bato wana tout bazo tia makelele kuna baza bato na solo ka puisque ba sorcier nde malinga ovanda isika saliteza donc makelele na minonyo su bozo tia na biso to mona yango makelele na minonyo su bozo tia tozo mona yango te parce que nous sommes en train de se préparer pour venir vous déloger. Nabasoli africaine nyos. Nous sommes en train de se préparer pour venir établir une véritable justice. Oye sala sko que Africa va nous bénéficier na bomengone azana droit ya salaire. Albino ba boter gilo la ba pasteur tout to kanga bango to pesa bomba ferme. Po ba ke boko la ba meme puisque ba loba déjà que bazali ba berger. Non, un berger azali mutu azagande na ferme. Berger agoza la tebo chake na ba stade. Poso boche na stade agoyaka na makambo le kuta pour exploiter l'argent. Zui mbongo bato asombi ba voiture yaka nsika bongi. Nzoka bongi te parce que nzambe na kati na biso azali kopesa biso vision to découvrir. Bolamu na ebomba na kati ya babikela munyoso to na kati ya ba nature. Mais sur le lot, pasteur, la nature, la voiture, la voiture ezali transformation de matières premières, de nature. On a appelé ça que yo pasteur au link oyeba transformation en nature, te poye comme jode, comme autobenga loko la ville précaire, comme loko la condensateur, comme loko la calculateur, yo zaka ko yibande baninga mbongo soko jwe bele osomi mutuka olobi yezo asalite. La propagande tout beau salawana et ça fausseté. Nous sommes nés pour abolir tous ces systèmes. Il y a commentaires, il y a l'oyenge, sans preuve. Oh, il y a joie sala, asalinine. Si le lot Congo a la passe. Si le lot africain a la passe. Si le lot Cameroun, Togo. Mais vous êtes là pour un désordre. Il y a pas le inutile que oh, il y a joie sala, asalinine. Alors, qui, par preuve de contraire, Togo y a un film où peut mesurer. Lobi kwa Yesu na bizwa to ya bena na film wa kekeleko ndeko Yesu asalelo nini ote Yesu aza bien po banze munamna ba chrétien oh Yesu aza bien na nini banda ya na Congo boyoka na Yesu te bokabwana banda ya na Congo bolingo solo ezaka suste par rapport ya ba bolingo véritable o bakoko na biso bazaka na ngoseke to kumisa nde bakoko bango nde bazaki na Nzambe. Mais tout le monde qui est chrétien, parce que les chrétiens, ils sont solo, ils sont combo diable. Elohim, Jéhovah, El Shaddai, tout le monde, chaque fois que Soki, Mutumwindu, Atili, Osambela, Jéhovah, Te, El Shaddai, Te, Seigneur, Te,
à côté lengana pepa sinaye ko silate ale poto big sama il faut to bomba ba kombo na tout poto ba déjà que nzamba ko na soko moni nzakomba ba chrétien ba yaki na moral na bongo uta kala balobi ote biso ba tumwindu to ando sambela nzambe ya bikeko komone nzambe mpungu komone nzakomba komone mvidi mukulu paniye kombo nzambe bakoko na biso et biso ba tumwindu lokwa to zaki esclave na bongo to kangi munoko sans toutefois déclarer sans toutefois discuter to ndiminde o abango to komo sala ngo ba propagande ka bango moko susu batambole ko ba donner na bango ezalaki rassembler te ezalaki histoire de démagogie ba frère Patrice ba nani ba frère tout bo mona ba yelelo oyo ba tout o bazo ko exploiter peuple congolais des voleurs autobengi lokola exploitation de l'homme par l'homme ba ye ba lobio yezo azanza komba tobite lokuta wana jamais ko le kabiso po yezo ko zanza komba te caractère nza komba na yezo ko kanite yezo abaki bali nzoto ne ba mema kilana ya komisi batutu bandoki lelo africain zo ko créer te mais nza komba loba jamais que makilana eto mela yango ese nza komba zana na makila yezo ko zanza komba te donc wana la fraude bozo ngabo coller histoire biso sko to kondima masolo wana te po avant ko coller makambo ifo zana source ya vérité na yango bosko to bino boyo isa biso ko te coutume ezaki ndoki balor mbongo bayembi kuna te coutume ezaki ndoki mais yemo ko babali na coutume moi te bo sa elo mo te bozaka ko tourner en rond bo kanseke makambo bo sa le pesa bino ba grade zoka bozo lokamboka bozo ko détruire Congo bozo zongisa Congo sima parce que bozo sa la propagande de l'Israël balor mbongo na bayembela Congo te bayembela ka ba Samuel ba Eli bomona bango pete mosiko mikumbo bozo mema soto beti bino fimbute elingo bake boko surcharger biso boko te biso ba buzo bebele bokansake bino nde bosela nzambe boza basala nzambe te ekomiti na tel point bokomolo bobo ba umbu nzambe te nzambe azaka na ba umbu te ngana mo umbu nzambe te po mo umbu aza muto bazo sa misala forcer selon batu wana bakomiso ba umbu mais nzambe to ngasala biso na mokili na ye apesa biso liberté biso nde to bénéficier na bolamu ya ba makoki nyonso ya kabela biso seke asala biso ba umbu te seke langage wana mino ba pasteur bolo ba ko te ngaza mo umbu nzambe eze erreur bozo ko sela nzambe makambu yango mon lelo bokomi ko pambola nzambe ko seigneur nous te bénissons bolo ka bino bo pambola nzambe na bino biso to pambola nzambe te pamba te ma pamboli tu o biso to koluka butu pe moi to ko senga yango nde e pa nzambe oyo abandai na bakoko na biso. Il y a une grande différence entre nzambe ya bakoko na nzambe ya église ya ba chrétien. Il y a une grande différence entre nzambe ya bakoko na nzambe ya islam. Pour le principe de ma caractère, l'islam a bêta la mutuna mabele 5 fois. Pas musulman, pas comme on a signe ah. Na mbunju na banso ni moye ba musulman tala ah. Au moins na mbunju ne ezana signe pour abza la punition a bêta la mutuna mabele 5 fois par jour. C'est notre principe à bako qu'on a ba. Ce principe a biso de Rolanda yangote ba chrétien, ba kanga misu ba fuka maka. Est-ce que l'église qui m'a dit que c'est principe ou un chrétien, donc principe ba chrétien c'est principe européen. Bon ba jouer en haut, ba cotiser en haut na kati na bango, ba s'adhérer na ngo, ba comme ce ko luka ba obligé biso ba tumwindu poto kota na makambo etali histoire kimbangu na tripotage ya sangsa. Donc bato ba bomi biso na kati ya Congo ezali bato ya église kimbangiste ya onto bi lelo tokoye ba Jésus ni oyo bino bolobelaka biso. So ela papa dia lungana toujours pour l'église qui m'angiste. Si on peut dire Jésus mundele toujours pour l'église qui m'angiste. Donc biso to reconnaître que Jésus a mutu mwindo bien Jésus mundele ne mtatina kimbangu wana mituna minezo sa bien te. Pour kimbangu ala musaki bibembe pele koleka Jésus. Ya Jésus kutu bomona te. Kimbangu ase kwa ki Jésus ase kwa te. Mais bonjour, ça va tapage. Jésus, c'est quoi qui? Il est ressuscité, il est vivant. Qui? Jésus de Nazareth. Et c'est Moutou Akoufi na Nazareth et Talinga. Na Congo, ou bien na Cameroun, ou bien na Togo. Tout le monde ça va répétition. Il est vivant, il est ressuscité. Qui? Jésus de Nazareth. Aux esclaves. Parce que aux autres comprennent l'objectif, il y a vie na yote alobando ko telenga na butu pe moti okolonga na démagogie wana. Ya moto bana mana kanso mokola lelo.
tokokumisa nzamba bakoko pamba te tozali déterminé ya kotombwa lokumu na ye de façon génération na biso eyeba nguya na ye kati na bakoko na biso makambo nini asalaki mpona bolamu ya bomoto nga na toza na yango parce que abandaki na bakoko lelo aza kati na nga na yo seke nzamba bakoko babengaki tata te nde namona bato ebele ya baeglise de noir bato ebele ya bokoko babengaka nzambe tata nzambi mpungu te wana eza baerreur nzambe bakoko babengaki tata te tata ezali na personnalité physique ya bomoto oyo akabela nga na yo ye tobengaki nzambe ya bakoko parce que abandaki na bakoko ava batata bazala mwana ndombe bilandalanda ndombe bilandalanda mwana ndombe biyokayoka ye ndombe biyokayoka ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga yesu nzambe wa moyo bubuya yinge na mpasi wapi yesu nange balaka ngemepesa mpungu usonenene mwana ndombe bilulalula ndombe bilulalula mwana ndombe bikwenda kwenda ndombe bikwenda kwenda ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga yesu nzambe wa moyo bubuya yinge na mpasi wapi yesu nange balaka ngemepesa mpungu usonenene. Donc tolobi mwana ndombe esika nyonso ozali oza koyoka biso tika tembe bwakisa makambo ya yesu yango nde moto ezofaire rekile biso soki botie tembe toza na bino ti place tembe na bino ekolemba biso tokokontinue programme po toza bato ya tembe oyo tolobi ke toye kolongola yesu na monde africaine parce que existaka te tobengi ye un dessin animé soki yo oza en retard en mémoire oyo yesu akoya tozozala place nini akoya osala nini parce que écriture bantou écriture congolais pirement africaine baafricain na batangi alphabet na bango baafricain te bon bino bozokoya kokosa biso mensonge o te yesu akoya bientôt kozwa bato komema bato na lola n'existe pas ndeko lifelo pe existaka te lifelo toloba yango chaque fois que eza moto mundele akangi yango photo mpona kogrimace bino de façon bondimela yesu sikoyo yesu yango ye biso toyei kodeloge yesu yango ye biso toyei kodeloge ye na sol africaine en commençant par le Congo tolobi tobota mpona kodeloge yesu na Congo na Sénégal na Togo na Afrique pe na Égypte pe na toute étendue de l'Afrique partie l'est centrale ouest nord sud yango nde osala siko Congo ebonga soki botie biso tembe rien ne marchera bobandaka kopotana bino na bino bato bokobomana ti ndambo tokotikala toyo oyeba ke a vérité senga ye nde todeloge makambo oyo eyaki na colonisation depuis le 3/5/1491 yango nde moto ezoloka biso makambo yango eyaki eza nini eza baekole baekole oyo bamindele bayela biso ezali colonisation bwando otangaka na minoko na bango bwando ozwaka diplôme selon programme na bango bango ka mutu bando publier bino ke oza licencié ou bien oza diplômé ou bien ozwi te ou bien oza l'échec mais yo mono osali programme na ote. C'est ça le mal, c'est ça l'injustice. Mais tant bino bolo droit de l'homme. Droit de l'homme est dans partie ni. Yo quand droit de l'homme est dans so yo ke ba na Europe nde ozo kanisa ke sécurité zo le ga na Europe to suivi ya soin batu na kati Europe to ya kokengela batu ya ko respecter batu eza pona yo te wana bango basala pona bango. Yo sko lokoza na Europe o bénéficier moi ndambo. Mais eza pona yo te. Parce que souffrance nyonso au monde kuna droit de l'homme ana ko intervenir yote. Mais yo zo zelade droit de l'homme wana droit de l'homme. Oh droit de l'homme ndé mtasalaki yo no sai droit de l'homme na ote. Pona cha justice. Ya lobanza mena kata mokile. Ce droit de l'homme ezaki pona monde entier fallait bango mo ba mindele batala na ki aba koko na biso ba bebisa ba via batu na Afrique. Il faut to récompenser na ba africain wana poto longwa na péché wana. Maintenant, bah ça récompense ou en na ba fouti ba compte à rendre été. Ba mon ba yaki ba bi tout paye ici bas. Est-ce que le lobby no besoin ko dévancer biso na vitesse côté to kelo là. Bon tout paye ici bas isu kande. Tout paye ici bas na futa bité, o te ga biso esclave, nan bo sambité. Donc il faut bo samba. Donc makambo lola to boa kisango nano wana za ba retard moko boye izo ko zongisa peuple na biso sima. Donc le loto obeta lo sambo o to sala lobby ya le 12 septembre. Le sambo ya mvuluzi parce que biso doza fier na bakoko na biso
kasi tolobaki yambo to bana manaka na biso tokotombwana lokumu nzamba bakoko pona bakoko na biso basepela bayeba ete uta kala loposo moyindo ebwakisaki bango kasi moi mwa lelo oyo tososoli mpe tokundoli importance ya bomoto bwa bango ntina yango tokomi oblige ya kokumisa bango butu mpe moi mikolo na mikolo sanza poso mibu mifiku na mifiku mpe oyo tozokobenga lokola ngonga nyonso. Papa na loma me yufula kabeto yoyo na nzamba banzenza sambuna iki ndombe menyo kwa makaka. Papa na loma me yufula kabeto yoyo kimbangukele nani awana Kongo kimbangukele mvuluzi ya bandombe kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mabimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi bapapa kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mabimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mabimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele na nyoyo kimbangukele mvuluzi bamama kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya tota vimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Donc atolobike na papi kutu na Rome azotuna ngana yo kimbangu aza nani abiso to répondre directement que kimbangu aza mvuluzi. Donc alevi na Yesu bakimbangisa bopalangana kateke bokitisaka kimbangu Bon, parce que taza mutinda mia Yesu wana bozo dénigrer donc biso mukolo moko te tokozala content pour vous tant que bozo dénigrer kimbangu. Donc so bolito yo kana biso na bino bocha kimbangu na sommet na ye. Aya kasaki makamu minene lekaki na Yesu. Mais boliko lobela ete mais bozo lobako bino boza pana na ye mbongo na nyosu bino ne mo bénéficier na moi pesi bino kizunguzu boko mosala ba tapage inutile bozo ba so eloko bosa na ngote parce que eza ba bien malaki o ba papa na bino ba yibi et pa ba congolais na morale ya munyato asko biso sko ba inspecteur to yo sambisa bino to ye ko to ba bilan mabonza o bozwa depuis bosaki première église kimbangisa na 1968 parce que to pesa ba date église kimbangisa boso ça en 1952. Pourquoi en 1952? Parce que en 1952 ba belge ba yaki bazwaki papa diangenda ba memaki na lulabu na kananga na mwasi na mama mvete bakekotsa bango cours biblique. Tama koti bango cours biblique ba yisi bango babike bon diangenda to kopesa mbongo mais okosala église kombo kimbangiste. Mais mateya oyo bando koteya na kati église wana biso nde mutokosa ela do mateya o église kimbangiste bateyaka ezali composé par le belge. Or biso toza mposa te toyoka histoire ya mobikisi epai ya ba européenne. Jamais mobikisi na nga mobikisi na biso donc biso monde poto lobela par rapport ya makambo na oyo alakisaki parce que bilembo na ti lelo eza so toke na lutendele bilembo na eza so toke na lutendele tokomona référence esika bakunda ko lutendele bakunda na lutendele mais bakunda pembeni ya esika onvulus kimbangu nyataka mabanga ne desina soko za bébé oche lokolo ane koki plein soko za mukolo oche lokolo mutu tout ya monde entier oza lokolo muki oza lokolo munene ona lataka 43 44 ona lataka 12 batu tout makolo na bongo ekokana na lokolo wana o kimbangu apointa kimbangu wana atika makasa place aliaki kwanga makasa na tilelo ekauka te bosko mutu wana tokobenge nani parce que biso bana Kongo il faut to fier na koti na distraction tokotelengana ti tokocha bosembo na mesa yango ndezozela biso yango ekima nango te ata togandi toche makele na ba YouTube na ba Facebook nde mokili yango esopani da na démagogie parce que tripotage yaki depuis l'époque coloniale ayosko eza fin
il y a mensonge, il y a un moment où il se multiplier en vitesse parce que ils ont un point de repère, ils ont une source. Ils ont une source d'origine. Ils ont un solo fabriqué, ils vont poser les biseaux. Attends, biseaux, on dit misami na yango, topé on dit meli yango mbala moko, force na biseaux yon soit sili et to comme faible. Et on biseaux ko toye ko la musa. Bokasa mutu mwindu na bisike lalela kipongi etelema. Pour une décision. Il y a vu un moutoumouindou. Est-ce que vous avez un la guerre européenne d'après sa vision programme ou bien nous devons décider à propos de cela pour nous topé sa suko définition nette, il y a programme exact, il y a bon moinangana yo par rapport à la réalité, il y a itinda na Nzambe. Pour Nzamba tinda guerre européenne, a tinda ki pengana yo. Si on a osé na guerre européenne, donc après ce qu'on a un programme, il y a si capo na moutoumouindou. Est-ce que ce programme-là, tu l'as dit que biso to yepona to kumisa nzambe abakoko na biso. Pe to kumisa bakoko na biso batambola ki na bosembo ya komona nzakomba pona batondisa biso na bamakoki nyonso pe na nguya nyonso oyo e ko délivrer bo moyi ya loposo moyinda mokili mobimba. Ngonga ekoki to yembela mvulu zikimbangwe. Ngonga ekoki to yembela nzamba bakokoma. Ngonga ekoki to yembela mvulu zikimbangwe. Biso to yembela nzamba bakokoma. Ngonga ekoki to yembela mama nzingai. Ngonga ekoki to yembela mama mafutama. Ngonga ekoki to yembela mama nyamegae. Ekoki to yembela mama goti makembo na kembo. Awana Kongo mboka Nzambe. Awana Kongo. Ba message bako yembela Nzambe. Kembo na Kongo kumisa manzambi ampungwe. Kembo na kembo awana Kongo mboka Nzambe. Awana Kongo. Ba message bako yembela Nzambe. Kembo na Kongo kumisa ma. Abisengo na bisengo, awana Kongo, bisengo na bisengo, elo bakimbangu, bakongole bako yembela Nzambe, kembo na Kongo kumisa manzambi ampungwe, kembo na kembo, awana Kongo mboka Nzambe, awana Kongo, ba message bako yembela Nzambe kembo na Kongo kumisama. Donc solo se solo mvulus kimbangu alakaki biso bisengo moko ezozelanga na liboso babengi yango bisengo ya Kongo asika. Bisengo Kongo asika ezoyela biso lokumu enene ya mobimba ya bomoto na biso tobungisaki depuis l'époque coloniale plus ou moins 512 ans. Elingo bake bisengo Kongo asika ezali bisengo oyo ebando kofuta mutu mwindu nyonso ya toute l'Afrique oza Sénégalais lokwa mabe anto bibi sengo ya Kongo asika wana otoso lobela ezali lokola établissement ya programme du débit oyo ekotikela bana biso continuité to pe ekotikela ba successeur na biso continuité. Asko son voulu simbanga promete biso bisengo Kongo asika eza pongana yo to sosola responsabilité ni Nzambe akabele ngana yo vis-à-vis ya ba étendu ou apesa kibiso. C'est ça notre préoccupation. Préoccupation à biso ezate que to simba ba Bible to bando ko propager bonne nouvelle à Jésus donc ba tout ba simba ba Bible na ba Coran na ba livre étranger tout et utaki na Europe et utaki na Inde et utaki na Asie na Chine partout bazoya ko propager sango na kata Congo bazali ko détruire morale ya mwana mboka. Et ce qui bokanza sika la communauté internationale a joué pour interdire bamakamwa nyonso ezoko tia bongo ya peuple noir tout entière na kizunguzungu pona ayeba objectif fait ya mobimba bomoto na ete. Ya biso lobike ngonga obiso to botami yezu akozala isolé. Po biso skotoye na préoccupation kubisa bakoko na biso donc yezu to kumise souté. Beaucoup missier 2019 année azali lo côté to promettre bino chaque fois que so kumisa yezu yeba ke yezu no abela malade nzoko mkomo takoya. So yozo zele ozo ko perdre temps. Donc, biso tozela yezu te abiso tozo établir des programmes. Il y a un monde nouveau oyo africain bando tanga alphabet africain à 23 lettres à citer basinoana. Biso to préparer programme ya sika oyo africain ko bénéficier bolamu ya alimentation nae.
biso toye na programme asika oyo africain tout entier akokonjuguer baverbe na ye na batemps nyonso selon balangue na ye. Biso toye na programme ya kotia enseignement africain en marche. Biso moko toza ba propriétaire ya programme tokondima sous programme oyo euta Europe te parce que etondisami na démagogie. Biso toye na programme ya losambo na ndenge ya bato mwindu, sans toutefois copier celle des Européens et des Asiatiques, même des Chinois, Indiens, ainsi de suite. Biso toye na makambo etali transformation chimique de l'homme noir, parce qu'auparavant on avait des chimistes, mais pour le moment l'homme noir n'a plus de chimistes. Atoze suna ba chimiste traité to komo zelande ba chimie e uta na Europe ata basali biloko mbongo ba tubi ba tonga e vimbi na technologie moko ya clonage ali biso to kolobaka ah voilà mondele ya za bien nzoka tozo e baté intérieur ezoka ko détruire biso pe ezoko pesa biso courte vie. Ok, nzambe nenga kelaki mokili oyo akabelaki biso biloko na ye po soki tosaleli yango na logique des affaires ya bamibeko ya etamboli oyo apeselaki biso vis-à-vis ya eloko na eloko bomoi na biso eza na tamula ye mpe tokobimisa makoki to mpe makambo tu oyo yatiaki na détermination ya parcours ya bomoi ya bomoto na ngai nawa. Likambo ya kimbangu botika kokosa ye anjali motindami ya nzamba bakoko. Likambo ya bakoko botika kokosa bango bazali batindami. Likambo ya manzinga botika kokosa ye anjali motindami ya nzambia mpungu. Likambo ya mawanzile botika kokosa bango bazali batindami. Kimbangu motindami ya nzambia mpungu, kimbangu motindami ya mvidi mukulu, kimbangu motindami ya onya shongo. Mvuluzi kimbangu yo oza motindami, oza mobikisi mvuluzi ya loposo moindo. Bilenge messager baza batindami ya mvuluzi kimbangu, mvuluzi ya loposo moindo. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo, kilumbu kimosi kibeni sukola ntima. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo, kilumbu kimosi kibeni sukola ntima. Yange sukula mabanga mame, sukula mabanga mame, ailwe ngisi wa monao. Yange sukula mabanga mame, sukula mabanga mame, ailwe ngisi wa monao. Batoto mbangi muzulu mbangi, maoso matuvanga mfumu nzambize imo. Bakaka babanzilanga mvuluzi kimbangu kakwizako, kwizaka kakwiza sambuno foloso. Kembo, kembo, kembo nzambia pungu, kembo siwa solwa. Kembo, kembo, kembo mvidi mukulu, kembo siwa solwa. Zaya yoso kembela babo bakwikila muzambia pungu tulendo Kongo. Kembo, kembo, kembo chemba unga, kembo siwa solwa. Solo se solo nzambe abakoko na biso nzakomba olenkumu onya shongo nyamolo ibanza nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela. Tobelelio na nzela ya bizibeleni nei oyo ebombi sekele ya mupepe ya mbongwana. Etambola na etando ya mabele ya mokili mobimba. Na ntina ya kosikola mokili mobimba. Pona manso ezonga ya sika na lolenge nzakomba lingela kezala. Mvuluzi kimbangu solo tobelelio na kombo ya olenkumu nzakomba oya na mupepe ya peve ya Kongo. Pona kochumola lokuta nyonso ezali kopesa mokili nkokoso. Nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela
atindaki yo pona kobikisa biso katna pasi ya minyololo oyo ekangi biso minoko. Tobeleli yo mvuluzi kimbangu na lokito ya bambuta za bantu. Obimisa bokasi nyonso o bakoko ba biso elongo nanza komba batondisaki na katna yo pona kokata singa ya boumbu oyo eumeli tango molai. Lokito na yo eningisaki mokili mobimba pona kozongisela biso elikia ya mobimba ya bomoto na biso oyo tobungisaki pona tokokisa mokano ya pasi nyonso bomonaki. Mupepe na bino elata biso nzoto mobimba pona tokanga milimo nyonso ya mbindo tolongola biyema maji kindo kipe nyonso na soloka pe manso oyo ezali kozongisa mokili sima. Topesi yo mvuluzi kimbangu matondo mingi na musala malamu osalaki ya kopesa biso nzela pona tokutana na bakoko bwa biso ya petwa. Nzambe ya bakoko na biso otindaki mvuluzi kimbangu pona kolongola libota o katna otelengana pona biyano ya mikumba na biso emonana na mpwasa pona tosepela na nzakomba elongo lokumu na nzambe mpungutulendo ya mbanza vele elongo na bino bakoko na biso mola na biso na mabota na biso na misala na biso na nzela ya mobembo pe na manso obo moto na biso ekolukaka butu pe moi pona totatola kombo na bino mbala o mbala ndenge bobongiselaki biso bomoi ya tango molai pe ya kino suka te mibu na mibu mifiku na mifiku sanza poso pe mikolo na mikolo. Mukolo ya lelo ezali mukolo oyo ya bosolo, mukolo oyo olakisaki. Mukolo ya lelo ezali mukolo ya bosolo, mukolo oyo olakisaki bokasi ya mvuluzi bikisa biso kati na bokono pe mikakatano ya lolenge nyonso. Lakisa ya solo ete oyaki pona kosikola biso kati na pasi ya minyololo oyo ekangi biso nzela tango molai. Tobeleli kombo na yo mvuluzi kimbangu kombo na nguya nyonso pamba te oponamaki pe otindamaki na bokasi nyonso na nzakomba. Balola manso ya mokili mobimba ndenge olakaki na nsilulu na yo na musala munene oyo bakoko na biso bapesaki kati na yo. Olobaki yango pelele ete eleko na biso ekoleka te nyonso ekobongwana ya sika. Liloba na yo ezali nguya pe liloba bakoko na biso ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso oyo tobungisaki etikala se bongo bongola meso mwene pona mokili mobimba. Totondo totondo lisu pona nzakombe elongo na bakoko na biso pe elongo na biso moko bilenge ya nkoto mbale pe bakitani oyo bakoyingela sima. Totondo ezali esengo mingi na lolenge tokutani susu moi mwa lelo tomekai kopesa juste nde touti koloba ke tolobeli makambo etali église kimbangiste tolobi ke lelo o confusion ya makambo kimbangu ekoti suite ya église kimbangiste parce que bango ne mutu batrahir kimbangu bake kosigner ba pacte magique epai ya européenne mpona kosangisa misala o kimbangu asala eseke kimbangu azali mobikisi ya solo kasi misala na ye o asalaki bazipa yango a partir ya corruption oyo babelge bayaki corrompre église kimbangiste. Dans ce ngala on souffrir lelo tozangi histoire eza une grande partie des églises kimbangiste po ye ayeba histoire kimbangu te mais bake kondima bindima ndima ale babomi bato ebele pona bafalsifier histoire parce que eza pe na bato bazaki ba témoin bato bazaki ba témoin lelo baza disperser bapanzana partout na ba programme ko biso tozana ngo tokomo ke na suka ya ba programme na biso nde tolobaki ete tolini to changer ba forme ya etamboleli parce que tobimisa da ba numéro à correspondance et tolobela ye makambo etali chaîne na biso ba messager ya mokili mobimba tobengi yango mvuluzi kimbangu mangongele TV. Tobaye mutu nyonso tout s'abonner kuna pona olanda ba programme puisque na basima mikolo ezali koya ba programme nyonso ko changer tantôt okoluka biso na vidéo ko mona biso te po olanda makambo na biso il faut ozala na kati ya chaîne ya YouTube otozo saela babengi mvuluzi kimbangu mangongele TV. Yango nde mtezo ko rassembler
ba vidéo ya ba messager nyonso ya mokili momba ezala biso toza libanda eza ba messager bazana badara eza ba messager bazana mokili mobimba mais na kati ya chaîne wana peut-être bato bakozala étonné soki yo otali omoni ba vidéo ya ba messager msusu totiango na chaîne wana te ezali par rapport ya ba loi fonctionnelle to pe par rapport ya structure fonctionnelle ya chaîne na biso makambo wana tosololaki yango na chargé technique wazolandela makambo ya technique ya ba messager nyonso na niveau ya Londres na mibeko ya structure fonctionnelle ya chaîne na biso ba messager nyonso bazotambola na mobulu ba vidéo na bango bazosala ya désordre ekokota na chaîne na biso te. Pourquoi tolobi bongo? Tolobi bongo par rapport ke ko mangele tonga tikaki biso na corps physique eza ba messager oyo bakimaki esika ko mangela tikelaki biso bake koteleka na bandenge na bango. Donc en fait bazaki batomité moto parce que balandaki kelasi ya mangongele malamu te. Et ba messager wa nyonso tozozela bango bakoya ko bandela classe donc recyclage et ko salema voir même na ba messager o bavanda na ko mangongele. Parce que dans ba misusu ton ko mangongela kufi atuki biso il y avait des gens oyo ba yibi biloko musala. Ba déplacer ango ba ke bomba na banda kuna bango. Pour ba freiner toujours liloba nzamba bakoko. Siko biso na dossier administratif atolobi ke bato wana nyonso ba yiba biloko liloba nzambe avant biso na bango to bongisa to peto kutana to yokana esengeli ba ila biso rapport administratif donc biso tozela bango ka na position ya contrôle administratif. Parce que depuis mongela kufati lelo contrôle administratif et salamate ngana zaki na Kinshasa 2008. Et c'est moi qui a proclamé cette contrôle administratif, mais tout va échapper contrôle ba kimina ba biloko. Et batouana lelo ba comme ça le roi rivalité na bango. On a la rival na bango te ngana osai la mibeko. Tozaki ensemble ennemi à mutu azate. Donc ngana ennemi à mutu te peut-être un bon jour oyo ka na zo swana na ba messager mususu bo comprendre que balinga ba bebisa makambo tozale nango. O mangela tikaki. Parce qu'après mangongele mutamutazwa ki makambo alinga ko memango na ndenge nae ba misusu ba ke Équateur ba ke kuna balandi papa mo kuna aisa bango ke bilaka ya kimbango izande na mbandaka e banda ba ke na mbandaka tilelo yo bango mo ba ebinde nini ezolekela bango kuna na ba misupe ba kimi bazongi Kinshasa c'est ba moni kuna rien est-ce que tolobi ke bato tout batamoli na désordre après disparition comme un corps physique. Tant que vous avez un badara, il faut voir la justification. Vous voyez dans le enge bongote, y compris dans moi chaque mangongele, azan kata makambo nyos. Ya on a la zolo bayango étant que représentant ya liloba nzambe. Titre nange ezakaka mokengeli ya liloba nzambe par rapport ya contenu au mangongela tikaki loko ya tikaki makambo makambo esengeli to protéger ngo kasi mwasi na ye azwi makambo wana asali trahison elingo bakena mwasi ako mangongela koza sanctionner na ba messager o ba associaki na mwasi ako mangongele po bazwa biloko musala ba déplacer yango to yebi bango nyonso ba koza sanctionner donc muto ko échapper mibeko azate donc muto mona nga mabete mutu pe akota na confusion te ya makambo ezwa liboso parce que tolobai déjà que musala o toza nango ezali contrôle ya kolandela mobimba bo moto mutu mwindu lokwa to se laisser faire n'importe ya colonisation toza na grand retard donc nous avons rien à perdre pour le moment tout sera enregistré et nyonso e kolandelama na suivi administratif pona kocha ordre ya ba fonctionnement nyonso. Donc, on le bien que au moins on a sur la chaîne Nabiso, tu as déjà une affaire, il y a 105 vidéos. Et les 105 vidéos, on a au moins on a tout rassemblé la vidéo, nous sommes auto salade depuis qu'on mangongele. Et tu rassemblé sous la vidéo, il y a un messager dans Badara. Mais au moins on a la vidéo, il y a un messager tu tiens la chaîne parce que ils ont sans accès administratif puisque tu le bas qui biso
administration extérieure, tu reconnaître un messager par l'accès administratif Yabadara. Tu as un messager en Mwanda. Parce que la vidéo, tu as un message. Dans le niveau de la vidéo, tu as toujours ko kipulu. Mais le roi bazam sika ngabe na lobela bango le monte mais na ibisa bango kake il faut bozo ngana badara bozo accès parce que mateya obozo te na mwanda kuna eza non préparé eza ga mateya ngo o mutu abimi na mutu nae ati abandi côté ya ndenge ne yango bozo mo ba continuité zate parce que ba mateya wana eza préparé te eza ka messager yekola pa mangongele ati Afrique du Sud a formulé été le sans accès administratif. Voilà ce que tu as détruit Moussala. Ce que tu as sécurisé Moussala dans tout. Tout le monde messager na badara mangongele. Avant yote il faut avoir accès na badara. Ce que badara zo kopesa ba accès te biso to za capable to kopesa ba accès ndenge to délégat qui délégation administrative topé un membre administratif. Yali loba nzambe o akendaki ko représenter biso kuna na exposition à Toutankhamon na niveau à France. C'est azwaki accès administratif pe azwaki leçon ya makambo oyo esengelaki ye alobela kuna. Ezaka teka bimail na ndenge na eka lokwa zaka nako kipulu akekaka winga zaka nako kipulu lelo na eko te ya boite. Avant akeko te ya message au bomoni na vidéo wana to publier na Facebook, to chango pe na chaîne na biso. Azalaki na accès et ayeba ki azwaki contenu ya matière nini oya kolobela mais eloko biso tozomona siko lelo ke na badara bato bato na désordre na sens que programme ezo yebana te oh badara il faut bimisa programme oyo et bando ko faire fonctionner messager nyonso partout aza on a messager na bimaki na kendaki Katanga avant yo bando côté il faut avoir accès. Si on veut accepter, misala no sale goza non reconnu. Pour est-ce que tu dois rassembler misala par rapport au bateau bazana logique ya respecter mibeko. Les tolbaki na ba loi topé strictif fonctionnel ya chaîne na biso ke ba vidéo ebelé ya ba messager bazota mo en désordre sans accès ya ba dara. Moi eto sanction na ba vidéo na biso ezate donc ba vidéo o biso doit reconnaître ça ba vidéo o tozomona ke ba dara salaki vidéo ali kabumo songolo nde to kozwa to kocha na groupe dans ce donc to rassembler ba vidéo ba messager tout ya Kinshasa ya biso a partout mais ba o bo mona na kata chaîne ité yebaka ke eza ba vidéo o ba to bazota mona désordre baza na programme te baza sans accès mais bazota mbola selon bango il faut bazonga pona bazwa accès ya côté ya wana eza programme liboso pona ko éviter ba désordre o lelo bozo mon église ki mangisa bazo potana kuna puisque ba papa na bango ba iba embongo et ba congolais et ba sali ata structure moko te o yo protéger ba na bango pour ba développer makambo wana mais ba tikeli ba na bango développement mensonge yango biso to yesko ko boma mensonge wana ko laksa ko ele ke Kimbangu aza voyage hésité Kimbangu abotaka diangenda te abotaka dialungana te abotaka kisolokele te même si bo tripoter ba photo. Parce que là, ma photo, je suis oyo, ba kimbangiste ba tripoter, ba kati nzoto Kimbangu bazui muto diangenda ba bambi pour na babali sa ressemblance. Na biso bi que to dévoiler makambo wana nyonso tout mais to zo esko na likambu na esika na yango. Poto la sabino que boza histoire te. Histoire ni bino pour expliquer peuple Congo. Bino bando betaka kote Kimbangu batindaki pa Yezu nini batindaki Kimbangu donc génération oyo toza déjà base fixe de la frontière pour nous sambisa bino ba kimbangiste ko la sabino que Kimbangu n'est pas mort sur le plateau du 4 janvier. Parce qu'à partir de l'événement 1959 ba mindele ba yeba ki déjà que Kimbangu akufa te parce que to lo bango chaque fois que avant 1959 Kimbangu abimaka na place échangère na limité wana baba tonga monument wana na Kinshasa ba monaka mutu moko mulaya bimi apanzi makolo na ye ba voiture ezoleka ye na sia makolo nde ba yoko tonga siko monument wana mais ba kosi siko te bolanda Kinshasa te ba pese ko mwa Kinshasa. Ok, to ba ko mwa Kinshasa za ko mwa ba demo donc mutu moko mulaya ba ndeko bima ye wana nde Kimbangu ndeko bima na ba année 50 quelques jusqu'à 60 abimaka place batongi changer wana obobenga monument apanzi makolo na ye
mituka ezoleka na se makolo iya bande kobundisaka bamindele me mutu mundi soko monye loko oyebi kokono te omwa somo wana esali yo okome okima mais tant événement ya mutu amulaye apparaître na 50 quelques vers jusqu'à 60 bamindele baye kofonde histoire ya film ya moniato basali yo quiconque bafilme balakisa bino quiconque mukombo somoko boye amemaka mutu na maboko donc makambo wana tu bakuti yango nde bazwi yango epai ya mutu na biso koko na biso kimbangu oyo bandaki kobima na 55 jusqu'à 60 avant basala monument oyo bobenga place changère te kimbangu aza na bilembo ebele mais soki biso tozo koignore tolingi kondimela ye te pasi ekobakisama ata bochange bakonzi rien ne marchera tolobaki yango ake makambo ya politike ekobongisa nango mboka te bato batie makelela 4e président 3e 5e ti lelo mopepe wana eleki mpo boza baprécision te bozopotanela bamakambo oyo boyebi définition ya mutuna makolo na yango te yango bozoloba bilobaloba mais siko makambo oyo nyonso eleki bokomi na président Chilombo Fati tobenga ye koko Chilombo eloko moko ebongeza te avant makambo ebonga ifo tosala makambo ya kibobiso donc soki président Fati Chilombo akanisi ke kibokonzo ye nango yenza yo kobongisa ekozalaka ndenge Asani Ouattara akaniselaki Laurent Gbagbo yakanisaki ke soki atrahir Gbagbo bakangi Gbagbo bafrançais bapesi ye pouvoir yenda kobongisa Côte d'Ivoire ti lelo banda azwa pouvoir abongisi na Côte d'Ivoire te toujours même chose et bon de retourner titre aux solution makambo po bakonzo bakoya après o bakoya siko ke te biso te tokobongisa babongisa bango pete ezaka makele la pamba parce que avant kobongisa il faut koyeba secret ya kibokonzi o bozo wela lelo eutaka wapi kibokonzi o bozo wela lelo munde déjà trikaka ngo depuis 1551 tangu a déportaki 5e roi du Congo o tobenga Nzingankuvu avec 17 personnes à cour royale nae ba mema bango na Portugal. À partir de Portugal, on a bakufi, bamindele bayo atterrir mais vite, baye biso côté, Nzingankuvu akufa na 17 personnes o tokendaka na bango, ale batombo ka ba fâché, ba clean sili ki babité pour vous présenter biso bango, ba désordre wana nyonso e kaboli royaume Congo, tokomi ba Ghanéen, tokomi ba Togolais, tokomi ba Sénégalais, tokomi ba Nigérien, tokomi ba Malais et ba Malien, tokomi ba Sierra Leone, tokomi ba Guinéen. Pe bongo na bongo parce que soki bino bakonza lelo bozo luka koyeba na provenance ya kibokonzo bino bozo précipiter nango lelo te bokosa lelo te vous allez travailler seulement pour le blanc après vous travaillez pour les blancs ato comme milliardaire ato comme millionnaire ba okango susu ke CPI ba botoli mbongo wana oyo yibaki kana kati mboka donc bango ba bénéficier 100%. Yango biso lobi ke tozali communauté internationale bantu toye na 7 comités ya membres directeurs ya communauté directeur. Donc communauté internationale bantu azaka na représentation ya 7 membres ya communauté ya comité directeur. Malgré l'administration, il y a la communauté internationale bantu et aux amounés parce que ils ont un procès à jugement autour que trop simple européenne par rapport à la falsification de l'histoire de l'homme noir, par rapport à la freinage historique de l'homme noir, bah freinage ils sont 4 et 512 ans. Les 3-5 mois 1490 bah yé bah côté biso la makamna bango bah comme obligé biso mode de vie. Si les autres ont dispersé comme dans l'Amérique, donc on sait que ça va être bah nani atinda comme ça biso comme à Guadeloupe. Et bah vous en avez peine. Et bah vous avez peine à bah compte à rendre, il faut pas foutre. Bah vous allez pini. Dans l'Afrique du demain, et d'aller Afrique où il faut boycotter tous les lois coloniales où il y a qui les 3-5 mois 1490 et kocha programme ya sika pe et kocha mibe kwa sika. Oui, comme ça c'est une différence. Il y a mutu mwindu vis-à-vis aux Européens, vis-à-vis aux Américains, vis-à-vis aux Asiatiques. De façon mutu mwindu azasko libéral na fonctionnement mobimba bo motonaye. Anto ba ke makambo nyo to loba église ki mangisa okoka yango te parce que bango bazali ba teke. Bazali bato yo bazong simbo kasima. Bazali bato bazali ko exploiter peuple sans koyo ke la bango mawa.
kokosa peuple ke o bango bazali bana kimbangu basali Jérusalem na bango kuna na ba Congo tolobi ba Congo ekozala Jérusalem te parce que Jérusalem ezaka na Israël ti lelo oyo ba arabe na ba musulman et ba chrétien ba wela Jérusalem na bazo ba solution te parce que biso ba africain to ko elata kombo wana ya bosoto pourquoi aletala kombo wana ya bosoto papa tiangenda ki a joué ngo elati ngo na nkamba lelo yo désordre ezoleka na Jérusalem entre ba arabe na ba chrétien yango elati bana na bango bakomi ko potanko wela mbongo oyo ba papa bango ba yibi na maboko ya bato mais tozo promettre bino ke mbongo wana eza bino te eza mbongo moyibi toye kozwa mbongo wana tosala ngo misala ya ko développer Congo asika toye kokanga bekole na bino nyonso oyo bosalaki na niveau ya Kasavubu tope bongolo tope bipai na bipai boza ba université toye kokanga yango po totya siko enseignement purement africain yango nde mte kosala fierté de l'homme noir tokotambola lisusu pas selon les européens mais tolingi to se décoloniser totambola selon bomoto na biso pe selon bakoko na biso. Pourquoi tolobi ke bakimbangiste bafalsifier soit kimbangu parce que kimbangu o biso tozoloba babotaki ete kasi balokotaki ye na zamba ya manyanga makambo tokolobela lobi yango wana epai ya papa moko ya muyombe kombo na ye papa Kuyela Nzazi na mwasi na ye ya munyanga kombo na ye mama Louise Makese. A partir ya papa Kuyela Nzazi na mama Louise Makese bazalaki baboyi na famille protestante oyo ezalaki na Ngombe Kinchuka e bango nde bakendaki kolokota mwana na mobali bapesi epai ba missionnaire catholique et epai ba missionnaire protestant ba missionnaire bazwi mwana na bake baptisé na rivière Ntumba bapesi kombo ya Simon Kimbangu kasi mwana ntango akolaki aloba ngai kombo na ngai Simon te kasi kombo na ngai Kimbangu donc Kimbangu aboya kombo ya Simon depuis 1914 Kimbangu ye moko ntango akolaki puisque bango bazwaki ye mwana mokie baptisé na kombo ya Simon Kimbangu mais ntango ye akolaki lokwa bango bazalaki na idée baformer comme pasteur protestant ntango ye akoli aboyi idéologie wana coloniale akomi kocontredire Bible aisi bamindela babi mais soki bino bolobi linga moningano loko omilingaka pourquoi bozokanga bato mwindu pe bozomema bango tongela bino Europe c'est l'injustice vérité wana ebisa bango yango wana bamindele babenganaka ye bamindele to babengani na oyo tozokobenga lokola mission protestante ya Ngombe Kinchuka Kimbangu pour vous prouver que azaki na mwasi te azaki pe na bana te na 1914 tomba mindele babengani Kimbangu na mission protestante na 1914 tomba mindele babengani Kimbangu na mission protestante ya Ngombe Kinchuka Kimbangu akendeki kovanda mamo na Mbanza Sanda na Kimpakasa akendeki nkamba te po a rejoindre soi-disant mwasi na ye na mwana moko puisque na 1914 maman Mwila azalaki na mwana moko ya mobali kombo na ye Kisolokele abotama na 1914 plus grande sœur na bango o maman Mwila utaki ne na ndako ya libala na boma aza mwana mwasi siko bino bosalela biso makambo ya trinité tondima bino te bakoko na biso bayebaka trinité te bamindene bayaki na trinité savez-vous ce qu'il y a un nous savons ce qu'il y a un il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux savez-vous ce qu'il y a des nous savons ce qu'il y a des il y a des testaments anciens et nouveaux il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux savez-vous ce qu'il y a trois nous savons ce qu'il y a trois il y a trois personnes en Dieu et la colonisation. Biso ce que doit reconnaître trois personnes en Dieu était au boyer le biso na démagogie à syncrétisme mais voilà que il y a Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit. Bon Dieu maman zawa. Dans le roi Nzambe maman tozomona été na contexte ya masolo bozo betela biso elingo baké to boycotter makambo ya Trinité. Chez nous les Bantous, la Trinité n'existe pas. Biso debi ka Nzambe za moko na toute étendue de la terre azaka pe likolo te. Aza partout. C'est que ce qui est que
baye ko ba tourner na film ya mensonge o ba européen ba fabriquer mise en scène atourner le sambo ni no tigeli biso abi prier notre Père qui est aux cieux. Et on doit Jésus au salaire parce que Nzamba Zagalikolo il est partout. Ce qu'on il est partout. Là, tu as dit que aux alliés vraiment la connaissance divine et Nzakomba. Mais le coup là, au yébi place Nzamba Zalagate, yo kansaga Nzamba Zalikolo, le lo tikeli batu. Tourbillon na mitu, ba comme le batala Nzambe likolo, azalaka na ena lola à l'Africain côté na bonyama. Avant kansaga lo les Zagalikolo. Nzoka, biso lobi que lola n'existe pas. Il y a trafic d'influence, il y a retard, il y a freinage à mémoire. Oui, ils ont besoin de ça, de ciment, à jouer sous importance à mon motonné, la carte à mon qualité, à l'époque, on a tobi qui ça, mais c'est un bon maman solo à l'agnos. Oui, il y a une époque coloniale, tolongo la loi coloniale, oyo, bah signé ça, bah qu'on a vu son époque de la colonisation, tout esclavagisme, tout établi, bah loi sika, il y a quoi, bah nini. Mutumui Sengeli a géré bon motonaï. Vis-à-vis à bien-être sous Oyo, Nzakomba akabela gibiso likolonse. Donc, la semaine Nicolas Ali, Koya classe à Gimba, Moïse Fongwama, et Vimba avec détermination 16 740 000 mémoires, Toko Panza dans le monde entier pour notre côté à Malakwa Kimba. Ils ont été à Yézoute, Yézoute dans l'espace T, et c'est le contraire, Bisoto Yende à la recherche de la personne de Jésus-Christ, si c'est vrai, s'il existe. Abima, tokuta ambitiona face à face. To la sabino que Jésus, oh, bino bozo l'espoir, azan nguyate, azali stati, un dessin animé. Toko lembate, to andoye, sabino ngutu pe moi, pe boze la Yezu, pas namine kosi late, pambate, na mikanda na bango balobi que tous qui sont morts en Christ sont perdus. Na 1 Corinthiens 15, 18, 19. So botangi kuna boyoka na 1 Corinthiens 15 so bandi na 1 ti na 18 19 boyoka ba contexte za kuna tolobi que tous qui sont morts en Christ sont perdus. Donc même bango moko o ba sola na mukanda wana wa benga ba Corinthiens bazaki na hésitation bazo tuna ba mituna que ce qui a solo Christ c'est quoi kate parce que bango pe bayoka makambo wana selon les écritures. Bosko bango ba yoki selon les écritures yosko ba yoko ndimiso ngo okwar na yango omonyo ngo penda lokwa libosolo asko bango mo kuna mikanda ba yobeta na Bible na Corinthiens ba lobi yango selon les écritures. Donc maintenant en confirmation précitée. Parce que yo mutu mundo ba yoko déposer le poubelle ya masolo na solo ka o ezoko rétacter en mémoire. Ozo tenir quantité ya koyeba ke yo pe ko lobela histoire non mais yo o mikoti si na kati ko memela ba européenne mikumba tala esika pasi na e bando ko bakisa mabutu pe moi e kosila kate timu koloto koyeba valeur ya bo moto ba ko na biso bazaki nango donc biso to botami pour déloger l'église kimbangiste ko laksabino ke ezali nango ko lobela kimbangu te ezali kimbangu tripoté par le belge na papa diangenda parce que yene mutu ake ko ndima bindima ndima ake julabso cercueil na Lubumbashi na sapende cercueil wana ne ekeko aye na yango ko bomba na nkamba donc bakimangisa ba oke sambela ekeko moko eza na kati ya cercueil wana ale ezo loka mboka ezo pesa mboka kizunguzungu yango toloba ke esengele ekeko wana foto bimisa na stade des martyrs. So bo biso tembe suka ekeko ekobima po dossier biso to botameli eza ke kolongola cercueil wana eza na nkamba ezo ko détruire Congo ko tia na stade des martyrs ko fongola yango pona to longola équivoque oyo elata mitu ya peuple africain ke kimbangu est mort. Tamba to omona ekeko na kati ya cercueil wana o baki ala moko to bomi masonge wana e ko délivrer biso na une grande partie ya makambo. Après de tout le luka to ke ba matadima yo poto changer ba makambo e makambo matadima yo to beke matadima ko na okekuna ezana lo sambo na yango matadima ko na okekuna ezana ba pratique ya makambo biso to ko sala kuna matadima ko na okende kuna ezana makambo na yango foto za lo sambo 4 points cardinaux eto to banda lo sambo ya porte na biso este après to contourner 4 points cardinaux donc bande ko bozo kabiso tozo bomba nante to lo bango chaque fois adresse na biso eza koni
Et to bata ma église kimbangiste te parce que to samba na bango déjà na circo. Donc ce nga na beta ka to lopo to kutana na bana ba diangenda na circo to yebisa bango vérité que kimbangu aza papa na binote. Aza pe koko na binote, azali koko ya mokili mobimba. Ça veut dire le cachet de kimbangu ça fait pas partie de kimbangiste parce que eux sont des voleurs. Et ne connaissent pas kimbangu. Donc biso ba koko kimbangu nem sko to yepona tous la responsabilité à charge ya kokenge la caché nae pour revenir nyonso caché ne bando futa biso ezali pona to longo la peuple na na nzala to longo la peuple na passe to longo la peuple na kotelengana mais za pona to tsango na ba poche na biso te to ko moko dondo ke biso za bato ambongo mais pas ya ba congolais bozo ko robikisa Congo te bozo ko sabato kyanga na komi nzambe te kyanga na komi nzambe ndenge ni poubelle za na Congo azo ko longo la poubelle na Congo te. Papa na ye kisolo ke dialungana alobaka komi Yesu banda kufa place akenda ye mokianga na yebite boneni ye lelo yo ko sabana Kongo ke ya azanzambe kyanga ni ozanzambe te ozanguya te oza petit esclave oyo ozoko dondwa na sima ya mbongo ya moyibi o ba papa na bino bayibi bo biso dando yebisa bino so bona nguya to okutana to yeba nguya na bino puisque biso to bike biso to botamba kimbangu to ye na boule du soleil, il y a la magie. La petite magie, au bout de l'anneau, pas la biso moyen et pénétrer, parce que toute la puissance, il y a un gengele. Toute la puissance, il y a argent. Babengi koko palata. Toute la puissance, il y a éteint. Babengi koko sangisi. Toute la puissance, il y a or. Babengi koko wolo. Il banzambe bon moins seko o bako na biso ekotika seko to la puissance à pierre noire o epesa ka dire ya bon moyen batna kata mokili ba bengi koko bodisa tozana zinc ba bengi koko pupu et toi no kende malem pour nato la kisa identification il y a tous les bien-être de l'Afrique tout entière parce que tu perds qui en haut par rapport tu kota qui na trafic d'influence coloniale il y a quoi via ka peuple msusu tu le lot to komi esclave na bango parce que tu otanga na minoko na bango do bande ko so do otanga minoko ba européenne tu za esclave to ko bongate après to bonga il faut to boma minoko na nyo tout tchande sko minoko na biso ya on te pesa biso équilibre de vivre. Pour notre bon, il faut que la religion tout parce que la morale, il y a déviation, la morale, il y a bon, on a un traumatisme, mais moi, il faut raisonner qui bobi sur les ok, chaque peuple azalina autour de la qui boye, chaque peuple azalina concept naie, chaque peuple azalina façon où il y a observer le macambo. Alors, on va dire que c'est concept européen. Bako balobaka nzakomba azali nguya o ekelaki bango aza na kati na bango bako balobaka ngambo alola te baeuropéenne baye kobangisa mokili o te y aura un fin du monde eza te bandeko wana ezali mensonge mokili oyo ekokufaka te mokolo moko mpe te nzambe akoboma mokili biso nde tokonuna tokufi après biso bana na biso batikali kokontinue après bana na biso banuni bakufi bakontinue te mais ntango biso tozokufa tokelibela te tokomi baesprit parce que l'esprit wana eza na droit to pe accès ya kozongaka na mokili oyo mpona koéveille to pe koactive bato oyo batikali na nsima na biso mpona continuité la place limite oyo nga na oyo tokosukela c'est ça la réalité oyo nzambe aboma mokili ya Lot eza lokuta parce que mwasi ya Lot bakomisaki libanga mungwa tozwa kosabisa baeuropéenne tout entière tina baamérique na baasiatique mpo balakisa biso libanga mungwa wana ezalaka na mboka nini fo tokee lukango so bokomi okosa otembula ebetaka epanza libanga mungwana oza lokuta puisque bilembo nzambe ekufaka te kimbangu depuis 1921 batiaka ye na tono 1922 na lutendele ti lelo tono wana eza ekufa te kimbangu na boulevard du 30 juin na nzete ya baoba oyo ezali en face ya ambassade ya Belgique esika capitaine braconnier kombo na ye monsieur Jacobis oyo azalaki envoyé spécial le roi Léopold II abande otamo na munduki babengi Moser 52 abeta kimbangu mvuluzi masasi place wana nzete batiaka ye ba chaîne na ba sete soki tokelelo na nzete wana bomona ba chaîne wana ba sete za parce que tomba bete masasi
Kimbanga bandi koyemba vuluzi kimbangu wakanga masambu benadio kilumbu kimosi kibeni sukula ntima nzete wana efongwama ki kimbangu abendani na bashene wana akoti na kata nzete. Donc ce to ke place wana tokomona ndenge bashene wana ekota na kata nzete na basete babetelaka na maboko me tanga kota na kata nzete bayoke ba mwa bimina kinkole na nzete muso abaoba nzete wana ti lelo eza église kimangisa clôture nzete wana oke nzete wana tolobi ezali na pouvoir ya kobikisa batu ya bamaladi nyonso ne batu batoni na mama yembo soki gouvernement ndimeli biso bapesi biso nzete wana tokozwa batu tu bana bamaladi ya ndenge na ndenge na kati ya Congo to na monde entier tobandi omema bango place wana tobandi kobikisa batu toute sorte ya bamaladi. Parce que yo église kimangisa okanga nzete osalaka nango nini obikisa pa même malade mais nzete wana eza elembo ya mobikisi akomaki wana mpona kobikisa bamaladi ya toute sorte. Nzete boulevard du temps de juin eza sika tobanda kokula tobanda kobotama ya sika donc bana Congo nyonso tobanda komema bango wana bana Afrique nyonso tobanda komema bango na nzete wana tobengi yango nzete ya bomoi babengi yango arbre de l'indépendance et de colonisation. Dans ce toke place wana tobanda kokende losambo mpona tokulaka olokende badiniso na mai au nom de Jésus va changer kombo komi Isaac osali pelo moko te tu okufa otikaka Isaac ya mbwalela otikaka Isaac ya ebobolo wani pozo kwa mviye bakombo baninga donc kokula na biso ezane na nzete wana babenga nzete ya bomoi africain nyonso tout tozwa nzete wana tokokata ndam totia yango na kati ya bamilangi na bamai ya komela mpona koprotéger mabota na biso babenga yango nzete ya bomoi. Kuna eza na date nango tobanda kokende mpona kosaka losambo ya kokulisaka batu puisque biso lobi ke pa na biso bateme ezalaka te bakoko na biso bateme ezalaki kaka mama so aboti mwana kombo ya liboso oyo akopesa etanga sokoli mwana ye premier mai kombo ya mwana nde oyo nzambe ayebi toza su na droit te kochange tolongola ye kabongo tokomisa Isaac te wana eza erreur grave lokwa baafricain to bato mwindu balongwe na bakombo ya baminoko mboka na bango balati bakombo ya baIsaac na badaniel bakanisike bakokoma badaniel nzoka daniel exista te nzoka bakombo ebele oyo babinde babambi bino eza bakombo ya badiable ale vi na mino eza toujours na tracasserie vi na mino eza toujours na minyololo boando komona lokwa baloka bino nzoka baloka bino te kasi bozali liene na badiable lokwa ba El Shaddai ba Jehova ba Elohim tolobango déjà tous ces noms là ce sont des diables yango ils opesa biso ki zunguzungu moye fongola circuit ya kabosha bomoto na ngano eza te pona to fongola misu vis-à-vis ya ba bien-être nza mapesa ye biso atotika na distraction mona batuka na ba Facebook musique ba makamo wa pampamba na to moni mutu te na Facebook au c'est la diamant propagande na définition ya bana ya batu mwindu na tomoni mutu monte na kati Afrique aosela mbala manyango propagande na tomoni mutu monte azosela nature mosongolo ya mboka Congo do ba définition tout andozelaka mundele nde ayila biso yango biso lobai ke tozobongama lokola délégation na biso ya France bakomaki mpona ko démentir mensonge oyo elekaki to mpe ezoleka na exposition ya France par rapport ya Toutankhamon tolobai kombo na ye Kokoni Mimbanza africain tout mutu ayebi kombo ya pharaon azate botangaka nde baminde bayela bino eza na bapaster baotangisa na bible o te Moïse abimisaki nzete nzambe mutu apesaki na désert abeti boye ekaboli mai pharaon azindi eza mensonge parce que biso bato moyindo tokangaki ba israélien na boumbu te pendant 413 ans non eza lokuta bato tout bazobeta masolo wana baza na kati ya démagogie puisque bango bayaki nde kotravaille koluka misala mpa na biso kangai bango boumbu te mpo lelo ekoma concurrence ke oyo te lokola bango biso kangai bango boumbu yango nde eza revanche tour na biso te bango bayaki na mayele mabe badétruire Égypte parce que tolobi deke Moïse ayibaki donc Moïse oyo bakretien bazobetela tolo biso to reconnaître comme diable parce que Moïse elakisi ennemi ya nzambi mpungu Moïse elakisi ennemi ya nzambi mpungu parce que atangisaki makila na kati ya Égypte mais makambo Moïse wana bino boyebi yango te changer version bakomo kosa oyo te abikisa ye bana Israël abikisa ye bango na nini ayibi makambo na Égypte
na palais pharaonique ayibi nzete babengili ngenda nzete wana ekoma nyoka esala makambo ise ebimisa bamoto esala bamakambo ndenge na ndenge eza bapouvoir concentré bakoko na biso akimi nango na Israël kuna basali Torah. Donc livre Torah, religion, judaïsme, ezali les secrets de l'homme noir. Ce que Moïse a dit akimi nango kuna basali livre Torah, basali religion, judaïsme, Baromé bazwi ndambo, Barabi bazwi ndambo, yango ebimisi siko ba religion au nyonso ya divagation. Oh, bah, comme il s'est retourné en Afrique, pour nous faire ça, titre, oh, moi je suis Braham, oh, moi, bah, toi, là, tout au beau temps pour nous déloger, bango. Parce que, tu as la Congo. Congo, tu as la Congo, tu as la Bosoto, tout. Ils ont fait reculer Congo de façon, moi, na Congo, c'est quoi, alphabet congolais. Moi, na Congo, conjugaison africaine. Parce que, je suis, mais écoutez, bah, quand on connaît na Congo, bah, le nazali. Mundela yaki je serai bako balobaki na kozala. Donc tout a conjugué na temps na donc tout ça sur na temps perdre que to ba nozela ke ote président Félix Tshisekedi oké zo sous ba sper na France ba ya autant que ça sous matière. Ba papa no pour batangi ba créer té. Papa Etienne Tshisekedi atangi classe Mindele Belete. Malgré bese ba titre académique membre à SIA topé ya ba membre ya ba communauté européenne. Va protéger Kagame pour a détruire Mboka. Si vous serez chassé par le peuple parce que misala peuple va comprendre que bozo travailler pour les Européens, rien ne marchera. Donc va conduire au Kimbanga Lobaki, va vous en soucier peuple il faut pas ça un programme il y a salaire à peuple. Donc ça mon candidat solo, ma cahier de charge au biso de tambo nango et ça ko promettre que va conduire mon Kimbanga Lobaki va avoir bimisa salaire à peuple. Mais mayelo bino bozo ke nango tozomona ke boza toujours na embrièment colonial parce que bo kanza ke kibo konjezali ozui visa et ozui avion ke États-Unis osa elote atota bo les États-Unis ozongi musala ngona te au peuple zozela baki le peuple d'abord le roi papa le peuple d'abord bon makamnino yo sala pona peuple wana ba lobaye d'abord yo ka seta be école eza ba réflexionnement pona encadrement ya peuple mais encadrement on a enseignement peuple il faut ezala na lolenge ya kibomoto na ye po chinois tanga na programme